Ebandeli ya weekend malamu bisika nyoso bozwami ekomi ngonga oyo tomatakana bino na kati ya avion ya formation ya mokona lelo tika kimya e continue ko umena mabota na bino ba papa ba mama mbote na bino. Décision moko eningisi mboka mokona lelo wa piepayi honorable Jean-Marc Kabund a annoncé démission na ye officielle na poste ya vice-premier président ya Assemblée nationale ya oyo cause na yango e yebika kaye moko ba détail na lema oyo. Sangwe kwei lokola kake boum boum nili yango. Désormais honorable député national Jean-Marc Kabund Azui bongo mokano ya ko démissionné na poste ya premier vice-président ya chambre basse ya parlement congolais. Boyebake, décision oyo 520 giga asili ko zwa yango, juste kaka quelques heures après sabotage ya ba garde républicaine oyo basalaki na résidence na ye, oyo zwami na quartier Kingabwa na commune ya Limete. Kasi ya koyebezake, tango population oezalaka toujours na sima ya Jean-Marc Kabund po na ko accompagner ye tango kaka bayoka ki sango ya kake ya décision o na matoi na bango bayaki na lombango nyonso na résidence na ye boko kanisa tango mosusu eza matanga po niveau baza kolela awa botu nanga kasi bazolela nini. Ah papa, pour la nuit nous démissionner dans l'Assemblée nationale, dans la ronde, la biso sous ce qui. Donc, pour comprendre que la population a sepeli à ta moquette, na décision Oyo Jean-Marc Kabund a zui. En tout cas, na komo na décision Oyo Jean-Marc Kabund a sili kozwa. Eza déjà kotina solo ya kopola na kacha classe politique congolaise et surtout na kacha IDPS ezo lumba déjà solo ya mabe pona quelques jours à pamba okoyoka kaka o wenge et panzani o Jean-Marc Kabund a komi président ya parti kingani. Donc dossier oyo eza kaka nanu à suivre. Ba révélation ya ba vidéo ezali kaka ko continuer ko bimana ba réseaux sociaux po na sabotage ya ba garde républicaine oyo basalaki na résidence ya Jean-Marc Kabund ya boko kansengo film enzo ke ezali nango de réalité bo landa yango. Souvent tozalaka na bizaleli ya kobenga bango ba garde républicaine kasi toye ba kate vraiment nini nde role na bango na yango bolanda. Misho na biso eza kobatela kokengela mokonzi ya mboka na libota na ye na biloko na ye na bapaya na ye nyonso bakoya ekorendre ye ba honneur jusqu'au sacrifice suprême. Lokola ba policier ya Jean-Marc Kabund ba désarmaki moko ya ba garde républicaine oyo abandaki kobatela membre ya famille ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi bakitaki na Kingabwa na commune ya Limete na résidence ya Jean-Marc Kabund binomoko botala ndenge caméra de surveillance ezali kozwa bango tango kaka bakomi ezalaki nde simba benda yo muta bujete simba zokisa ekaresinga. Donc on dirait kaka armée américaine tango bakendaka kokanga Osama Ben Laden. Mutu nyonso azalaki libanda ya lopango komo na ye mukamate na ba policier oyo ba surveillaka residence bango pe bazalaki epargne te bakangamaki et puis batyaki bango singa tango basilisi opération libanda babandi sikoyo kokota na parcelle. Donc na idéologie kaka o famille élargie o nga cuisinier o nga jardinier o topenga kaka mutu aveni na kota kina ya kosenga mwa mungu epa mama donc vous allez épargner te bango tout ba chamaki singa oyo penan de éclairer ya azali kokota na système kaka ya all mais on dirait na guerre oya kobima na loyenge azana ngo parce que bal ezalaki déjà na chambre nenge kaka bazo sala opération na kati boye ba que libanda pe ebele batondi donc aveni oyo ezalaki nde tombe na ba garde républicaine oyo pe soki jardinier soki pe cuisinier tope sentinelle akwele libère donc yepe bache singa yekutu bake na plus musika bakangie bando ya pembe na munoko pour que agangate. Alors va babima bakota kina nuna ndaku basali oyo bakoki kosala pe sima basiminzela
bakei. Na sima na bango, bino moko, boyo kamilelo, etika la kikoza na sima. De lor bokoti deja na domicili ya moutu bokomi, bosali oyo, ezali sim ya sabotage, ya pouvoir, ya oyo, biso tobunda, tobundela etat de droit, tobundela demokrasi. Toko kiko permettre bilo kwa boye salamati. Na dossier oyo, loko la nano justice, e se prononciete, e pui, et les autres, il y a une confusion, il y a une confusion, il y a une confusion, il y a une mesure, il y a une confusion, il y a une confusion, parce que il y a maman Agnès Tshisekedi, et maman Jean-Marc Kabundi. Et surtout, il y a une confusion, il y a une confusion, il y a les vieux titi. Donc, l'idéologie, il y a une et il y a une mère. Donc, mère, Yomoko, je vais voler ma rambo. Totika la kaka na masolo etali bras de fer ya Jean-Marc Kabunda pe Agnès Tshisekedi population congolaise evale kikimiate bango pe bapesi makanisi na bango po na dossier oyo. Selon ngai Jean-Marc Kabunda a exagéré. Ye lokola mutu moko boye bazo considéré na mboko oyo aza pe na place mon poste moko na Assemblée nationale akoki jamais ko sala ba désordre à bongo. Ata bato akabila to bandai ko finga bango basali boye bakokaki ko sala bongo te mabe mususu eza ke ba JR bakokaki pe ko kende te ko se venger ko bebisa palin na ye e bongaki balandela ba policier o babotolaki JR wana munduki après ba mema bango na justice Kabundi soki nini na Assemblée nationale bako saisir Assemblée nationale balandi makambo ango na ndenge sengeli. Selon information tozoyoka ke Kabunda si atoboleli su mama Marthe nini bapine ya mutuka ebongi na yete eza ero moko ya malamu te pona ngai eza mabe makasi il faut a changer tozo condamné na oyo salamaki na compte ya président ya UDPS AI Jean-Marc Kabundi wa Kabundi to condamné yango mais tozo condamné pe na bango pe bana mura na façon nini boko kendeke bokende komena ko sala trouble na ndaku ya mutu makambo etsalami na nzela esele suka na nzela soki boko interpeller bo interpeller mais bokomi na niveau ya okendo panza biloko ndaku ko beta mwana akoma na niveau ya hôpital donc wana pe to condamné yango tozo senga tous les deux côtés justice ameka ko sala musala na ye fo ete ba oyo azana mbeba aye ba kenazaki na mbeba. Oyo, donc, to sengi pe na bango, mokonzi ya ville province ya Kinshasa, le général Silvano Kasongo, papa, coup de chapeau yango, tozo senga na yo, papa, yeba ko telema po na ko yeba ko silisa ba makambo mosusu na kati ya nzela. Parce que des autres salama, parce que papa, yo po tikeli bango le sale. Et c'est yo po telema, o sala musala, o ezali ya yo. Sala musala, o etangami ya yo, sala yango papa, mutu ko kondanu azate. Ministère ya budget ya mboka na biso esali bongo rappel na ba dépenses nyonso au président de la République Ute Kusala na année 2021 wapi pa chiffre moko ebimi ya makasi o ekamusi batu nyonso po chiffre yango ezali bongo 359,3 millions de dollars comme dépenses ya année 2021. To uti kosilisa année 2021 to bandi mbula esika 2022 kaka ndenge ezalaka il faut kosala bilan ya ane yango etindaki ministère ya budget esala rapport ya ba dépenses nyonso oyo président de la République et salaki diront ya ane 2021 wapi epai monta ebimi ya 359,3 millions de dollars pour l'exercice ya loi de finances 2021 alors que mbongo ya ane ezalaki fixé na 160,3 millions kasi bango ba lekisi na bango mondelo kasi dépenses oyo et kabo makande boye pour na paiement ya ba agent ya présidence ya ane mobimba ezwaki 114,9 millions Koutouka kana même source est allé ici que plus de 50 millions ezalaki utilisé pour na ba contrepartie ya ba projet oyo koutou ezalaki ata prévu na budgeté est allé ici lissou que kaka na même période wana montant moko lissou bimaka ya 19 milliards destination na yango ezalaki intervention économique sociale culturel na scientifique mais souterrain résultat na yango ma papa na ma papa subvention ya ba organisme auxiliaire ezoate po bazwa zéro matoi 7 milliards mokokape ebima ki po na bango donc
Tata nzambe kwa luzolo sino na ana. Soki ba depense ezali ko sale mama kasi bo na nivo ya budget ya mboka. Ezali parce que ba structure eleki e belé na kati ya présidence. Oyo pe misala na yango ti lelo. Eza koye banate. Soki pe zali kaka pona ko pesa baninga kop. Ibanite. Et puis etuluku ya batu oyo batondi na kati ya ba cabinet ya ba ministre nyoso wana ezali kaka kolia mbongo makasi. Yango tokosenga kaka na chef de l'état Fatou Beton na premier ministre Sama Lukonde. Soki boza vraiment na poste ya kolonga social ya ba congolais na 2022 ezo senga na yango bato magique te ezo senga pe Yesu abandela kozonga na mokilité juste kaka kobuka nombre ya ba jeunes na kati ya ba institution poumo ya mboka bokomona ndenge moi vie ya ba congolais ekobongwa na muke soki bongo te boye ba na bino ke 2022 ekozala kaka répétition ya 2021 nako banga kutu po ekoki kokoma pupu. Population congolaise demande qui kimiate bango pe ba réagir pour na dossier tali dépassement budgétaire na présence de la République ebo kabango na micro ya Saron Mawete. Omoni c'est toute la première fois tomona makambo to komona na gouvernement oyé mikolo yo. Gouvernement oyé mikolo yo za pour intérêt ya peuple, za pour intérêt na bango. Pour preuve tala makambo zone ndonga na présidence. Présidence est comme institution et comme lia mbongo et belé ko leka kutu ensemble. Or que na to mona yango te na monde. So bana kongo to nyo ko za ba étranger mbongo mboka mbongo ezali. Tozo na cobalt, tozo na minéré, minéré nyo to ezawa. Mais biso bana tous les autres trouvent le corps à désert. Donc, à ta route, tu peux voir la Kabila, tu as dit que tu es là. Tu es là, tu es là. Kabila, tu es là. Souffrance, c'est le plus de la case. Tu es là, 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 tu es là. Alors, ma cambo, tu es là, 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 tu es là. Ame rota la nano bien bien na cabinet ne wana bazo consommer mbongo à l'état et belé yango biso ba congolais moi to s'en sortir de ça te pour preuve bango baza ba wuti poto ba ye ba tiki basi na bana na poto ba kozwa mbongo nyoso ya Congo au lieu mbongo wana sikriata awa biso moto bénéficier mbongo nyoso zo kende libanda moyen biso mo ba peuple congolais tous se retrouver exacté yango to sengi na yo président tant que garant de la nation ça là le nécessaire pour un cabinet na yo wana yo zo mona ngote bazo memo na échec ta le échec bazo memo na reine na yo oza na sengote pour na nini o engager batu moko boye o ba na souci na yo te. Le commissaire provincial de la police de la ville province de Kinshasa, le général Silvano Kasongo, a sali message pour renforcer le contrôle de la geste barrière. Oyo Corona ezali ko beta makasi kutu, to atteindre déjà chiffre bolanda yango à travers élément oyo. Quatrième vague ya COVID-19 na variant Omicron, ezako continue toujours ko frapper monde entier kutu na République démocratique du Congo. To atteindre déjà chiffre ya plafond ya baka ya contamination selon le docteur Muyembe Nayango le gouverneur ya ville ya Kinshasa Gentil Ngobila na le commissaire provincial ya la police ya Kinshasa le général Silvano Kasongo bazui décision ya ko renforcer le sous contrôle ya ba geste barrière port obligatoire ya cache nez soki mutualati yango te na nzela la police ekotiai maboko tout oyo amende le moins à 5 000 et Mati Bongo na 10 000 francs. Oza na cash nete bakangio, batio wana ofuti amende 10 000 francs. Bapisho kitas na yo ok. Le général Silvano Kasongo, toyoki olobeli kaka pona marambo cash ne bongo pona couvre-feu ya 23 h olobinini. Bababar e bandi lelo. Balo baka la loi est dure mais c'est la loi donc il faut koto sa pona komi batela. Et puis, comment tu l'as battu, Misusu? Oh, y'a koto sate, et taliès. Et surtout, bino batu bo mesana koke na ba ekala. Soko vandikuna lexingo nga e batango kouta na barrière. Et talio, a amende à 50 000 francs mokoka, et goze la yo. Si ko imagine 50 000, et fouta minerval ya moana, tope elie sanda kouto, ope sango ba policier. Yebela. Bonne journée à les 16 et le 17 janvier au Ebouye Bakezali Bongo. Déclaré chômé et payé selon
Communiqué officiel, il y a ministère, il y a emploi, travail et prévoyance sociale dans la République démocratique du Congo et vous allez de bon. Ezali considéré le col à chômage et payé journée il y a le 16 janvier na le 17 janvier dans la République démocratique du Congo Mobimba. Ezali confirmation, il y a ministère y a emploi travail et prévoyance sociale. Oyo baby bongo na kotalisa nanzela ya communiqué na bango ya mercredi 13 janvier na boye elingi kolobake mokolo ya le 16 na le 17 janvier batu bakosala te kasi atako bakoye ba bongo kofanda na bandaku pona kokanisa liwa ya ba héros nationaux na biso ezali bongo Patrice Emery Lumumba na Laurent Désiré Kabila et kozala considérer le col absence na musala te kasi et kozala bongo payé ya koyeba ezali ke le col date le 16 janvier et koyi bongo incertain dimanche mokolo ya samedi 15 janvier nde et kozala bongo le col considéré journée fériée pe date le 17 janvier yango etikali kaka lundi donc awa bo comprendre ke mokolo ya samedi 15 janvier na lundi 17 janvier ezali considérer le col ba jour férié kasi si ya koyeba lisusu ezali ke ba activité officielle pona kokanisa liwa ya premier ministre congolais Patrice Emery Lumumba yango ekosale mabongo na mois de juin 2022 selon communiqué officiel ya gouvernement après concertation na famille biologique ya Patrice Emery Lumumba en attendant arrivé na mboka ya reste ya bakor ya Patrice Emery Lumumba o esengeli bongo ko uta Belgique pona kokoma République démocratique du Congo kasi ya koyeba lisusu ezali ke ba cérémonie ya kokanisa Patrice Emery Lumumba et kosale mabongo na 5 étapes donc et kosale mabongo na mboka Belgique Kisangani Lumumbaville pe na Kinshasa la capitale avançons seulement polobi et kolekalelo kozanga mai na ville province ya Kinshasa ezalaka nango lisusu likambo kokamwa te lokola la population ya komeni ya monga fula plus précisément na ngamazita kuna na lemba imbu bazanga na bango au potable pe babele li bakonzi basay la bango quelque chose avec le temps gou ya mai ya riche des eaux et kobunga na munoko ya bana ya Kinshasa kulansama lolenge mai ya foko foko et koma komela manakin label pambate nengumba makonzi Kinshasa sur 100% ya ba commune 70% ba melaka mai ya foko foko awa bondi melangai mai ya foko foko nde esala ka succès na ndenge ya kosakana te awa gou ya mai ya riche des eaux bandeko baep na bango yango te kas na koyoka bango koloba grande Bretagne na ospam baibaka bongo kotela bango bapui oyo ezalaka kosunga bango makasi kasi lokola population ekoma pe ebele bapui yango ebeba pona manke ba pièce de rechange conséquence bakoma koya kotonda na pui oyo kaka ndenge bokoki komona na bilili kasi awa pe pona kozwa mai makasi na kopompe pompe kaka ndenge bozali komona mama oyo azali kopompe bosoki osali boye te kombo na yo pe okozwa mai te na mikro ya po kongo mai boka ndenge bapeseli tozo nyoka wala mai boye pasi mape kana zali ki koete ta ndoto nde kubi ngai tolela mpona kuluka tomoni esengo biso bala mino tokota bino kopesa bino bamibongo na biso Nous avons vu la population est tellement limitée. Mais les loyaux, la population est comme belle. Donc, ils ont supporté les sous-soutés pour les gens. Et ils ont mis les pièces de rechange. En tout cas, bakonzi ya régie des eaux boyoki bino moko lolenge population alobi susi na bango ezali bazwa mai na mapango na bango mpo moni okoli oyo ebana kosila ekozala malamu soki bopesi bango mai na mapango na bango enfin ke bizaleli oyo ya koyaka kopompe pompe mikolo nyonso awa esila dossier oyo tozotala mpe tozolandela avançons seulement mpo lobi ekolekalelo Bakange kuluna moko kuna na Pascal na commune ya Kimbatse ke wapi pai akati mutuloboko na lichete pesi pasi pe mawa ba detail na elema oyo Mwana mobali oyo bozali komona boye komona ye chancelier boli melangai bana nyonso ya Pascal na commune ya Kimbatse ke ba yebi ye très bien aza kuluna matricule 00 munduki Oyo babenga kaba kanga bakaka balemba ye oyo. Ne bozobona ye boy. Auti kokata mutu musapi na machete. Yango la police etie maboko parce que déjà
ba banda ki ko lukisa ye CV na ye e beba na ndenge ya lise kite e sala ka journée te sans que batuba ki dans la police po na kolela na kombo ya mwana mobali oyo kutu avaba kanga ye po na dossier ya musapi oyo ba utaki ko violer fimo ko 7 personnes yene kiri na ye mopesi de angwalima oyo ba kotaki ndepo na basa la opération ya koiba tanga bwaki misubu panzi amona bebe mbala moko ebisi bana mai totuma embeka ndepe ba violaki ye ba bandaki kolukisa ye akima njoke sika kendaki loko la CV beba yende atambulaka na ba probleme ayaki kokata mwana mobali oyo musapi oyo bozomona pembeni na ye ezali nde mukaji na ye akimisa mwana batu ndaku akomisa ye kuluna ya mwasi bota la ndenge nzoto esili mwana batu ya mwasi likolo ya ngwalima oyo alalaka lisusu na butu te po na kaka kosalaka ba operation misusu ensemble bota la ndenge azali kokosa na lokola mwana malamu awa na la police kutu tango totunaki ye mituna azokoka koloba te akomi kaka kotia on dirait mutalie pilipili topé ba sopelier alcool na pota pe ba koteli ba to réglementaire jusqu'à ce que ba violer moi na moi moko ba bosani air ba bimi ba zaremi balé ba bloquer bango na nzela ba koteli ba plus de 400 et quelques mille francs congolais moko ba nimbangu mususu ba bloquer ba violer plus de 6 personnes certain grand criminel nanga komia wa kabisa zozinga wo mo konzira sikawana akozindi sec akozindi sae penza na kat puis il y a des preuves akata ka tumisa pe a viola ka asala ka ngomi konyo C'est un récidiviste. En tout cas, oyo basala kaba manœuvre que moi na mobali oyo abimaka soki bakangye na parquet topé na plusieurs makala tour oyo penza to bondeli bino botika akende penda kanya makase se parce que place na ye e bongi kuna mosika na population parce que Félix e waze kwa loba soki mbona oyo asuyo komisaye ya zamba musika na yo pene kutute. Na dossier ya procès ya chebe ya boebake, haute cour militaire et ko se prononcer mkolo ya mercredi prochain pona kobengisa. Joseph Kabila Kabange o azale ki bongo cité na kati ya dossier oyo ba détail ya ce meeting a pesibino. Le président de la haute cour militaire. Tellement que ba révélation ya makasi ezali kobima se kobima na procès ya double assassinat ya ba défenseur ya droit de l'homme Floribert Chebeya na chauffeur na ye Fidel Bazana o ezali kosalema kuna na prison militaire ya Ndolo wa Pepayi na déposition oyo policier Paul Milambwe asalaki lokola renseignant na date ya le 8 décembre 2021 moleki wa Pepayi ayebaki bongo na kotanga kombo ya ex-président de la République Joseph Kabila Kabange pona kolobake yende azali commandité principal ya assassinat ya Floribert Chebeya na chauffeur na ye Fidel Bazana nde na yango nanzele audience foraine o esalema kibongo mercredi 12 janvier 2021 bavoka parti civil bakotsa ki requête moko ezali bongo pona kosenga en avant dire droit oyo ezali na souci se moko ya conditionner ba personnalité publique nyonso o bazali bongo cité par les policiers Paul Milambwe y compris Joseph Kabila Kabange talati na haute cour militaire siégeant na second degré na dossier oyo ya double assassinat bayebi na ko promettre ke bakoye ba bongo ko se prononcer mokolo ya mercredi ya semaine prochaine pona likambeta libongo comparution ya le raïs Kabila Kabange sénateur à vie na batu nyonso o bazali bongo cité na dossier oyo donc gardez votre souffle pambate mokolo ya mercredi ezali na yango pe mosikate kaka ndenge balobaka bakoselaka mokolo makambote kolala kolamuka mercredi yango pe ekokoma kaka kasi na nyonso motuna ezali ya koyeba est-ce que le raïs Kabila Kabange akokende to akokende te kasi na ndenge toyebeli le raïs lokola azalaka na ye un homme de droit akondima kaka kokende kokomparaître dossier oyo tozotala pe tozolandela avançons seulement polobi ekoleka lelo audience et suspendu. Tokati sananu na province ya Ituri wapi epayi, lancement ya projet la kisa monguna poto za kimya esi ebandi po na ko denoncer ba rebelle nyonso ADF pour que kimya ekota na République démocratique du Congo.
Déterminé à accompagner l'état de siège décrété dans mon conseil Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, Boyebake majorité populaire acquis pour le président de la République, MPAR na mukuse na séjour na bango kuna na province ya Ituri baibi bongo na kolansé projet moko au babengi uneshe audiye tupate amani na swahili kasi na lingala elingi na ngoka kakoloba lakisa monguna poto zwa kimia nyoso oyo ezali na souci se moko ya kuaccompagner ba action pe ba opération militaire lancé na parti est de la République démocratique du Congo pour na kotraqué banguna pe batomboki nyoso na badongo miso o bazali konyoko la bana Ituri pe lisusu pona koluka kozongisa kimia na ngambo wana après kaka kosolana gouverneur militaire lieutenant général Johnny Luboya Kashama pe lisusu na bakonzi kilikili ya ngambo wana ndakisa maire ya Beni bakitaki mbala moko na terrain pona kospike na population vocable état o ezali bongo mal compris na commet de mortel. Na lolenge onde, baiba ki bongo na kosensibilize, population ya Lubero, Butembo, Beni, pe Beniville, awa bonzi melangai, population azala ki konveki pe andimi ko akompanye projet Oyo. Dans tout un pays, si la population bomi pe cité, pona ko akompanye armée na bino, pona ko akompanye politique na bino, mboka bakoboto la yango. Bioza na responsabilité liboso ya ko akompanye armée na bino na service en sécurité. Parce que tout ça l'armée est comme moi. Et ça la mabé, et ça la malamo, et ça y a biso. Tout ce vanté dans la yango. Yango n'est pas chef de l'État, nabino, à tout ça la tout, à tout la terre. Ouais, c'est dit politique, pour que vous force extérieure. En tout cas, l'action est bongo ya tenir pambate na risque nyonso bandeko. Bazali ko bunda pona koluka kozongisa kimia na ngabu o ya parti est ya mboka na biso population. Bozali na intérêt ya ko accompagner action oyo pambate soki tosali boete. Ezali pasi komona kimia kozongela bino. Avançons seulement. Polobi et koleka lelo. Yekoyi na mabe mukolo ya dimanche 16 janvier oyo na village ya Chetemba wa Pepaye Jibe pia na moto pamba abengisi bato nyonso o balinga carbon music avec $20 ya pamba bobi na la danse du moment kabola bilengi ya papa chéri. Pona kobanda ane 2022 oyo na esengo nyonso kaka soki oyebi konyata makinu ya kabola bilengi ya papa chéri. Mokolo ya dimanche 16 janvier 2022 oyo ekozala ya koinda na village Chetemba avec papa yoyo papa chéri mukulu wabakulu bakisela ye moto pamba elongo na orchestre na ye wenge BCBG. Yoka, luka kaka $20 ya pamba. Na lobi bien, $20 ya pamba, pe $50 pour na place VIP, okoza la mobima. Tala, avec l'homme qui a mis l'eau dans coco, ata oye bakana yo kobina te, okosutuka kaka okomi kobina kutu kolekana, na kotanga komote po, kabola bilengia papa chéri oyo. Toujours. Confédération africaine de football CAF na mokuse basala ki bongo message mukolo ya jeudi 13 janvier oyo esika batalisi na batu déroulement ya chan 2023 oyo kobeta na Côte d'Ivoire ba détail na yango epai ya ce meeting. Et si li koyeba na date ya déroulement ya championnat d'Afrique des Nations CHAN na mukuse et kobeta mabongo kobanda le 8 janvier kino le 31 janvier 2023 ezali Confédération africaine de football CAF na mukuse nde basili kotal seyango na poisa vendredi 13 janvier ya koyeba ezali ke compétition oyo ezali ki prévu ebeta mana 2022 kasi ezali ki bongo reporté pour na simple raison ya pandémie ya coronavirus
Kasi po na 7e édition oya chaîne prévue na Algérie ekobeta mabongo na 4 stades. Yako ye balisusu ezali ke chaîne ezali compétition réservée na ba joueurs évoluant na ba différents championnats locaux et Afrique. Ezala ki créé na 2009 pour na ko promouvoir ba talent africain. Après 6 éditions na yango République démocratique du Congo te ba bongo ko za yango déjà mbalami balé. Yali boso ezali bongo na 2009 oya beta maka na Côte d'Ivoire. Pe lisusu na 3e édition oya beta maka na Rwanda, awa bo se rappeler les sources na histoire ya grand golé Kidiaba, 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 Kidiaba. Tobandi été na 2023 toko revivre les sources bilingiwana. Avançons seulement Polobi et Kole Kalelo. Kaka na elema o nde pe singa privilège ya koeba ko atterrir na bino na kati ya vie information ya mokona lelo tika kimia e continuer ko mena mabota na bino kasina profiter. Ko pesa merci. N'équipe technique, équipe rédactionnelle, Bobimba ya Pro Congo Magazine. Oye zali kose la bino, Mosala kitoko mikolo nyonso, kasi nga ina bino, tokutani kaka mikolo zali kouya.